Soki bawarium na bino wana minoko ya pamba, bino bokoganye. Basali mpe geste wana ya kolongola yango ndenge bopesi biso permission ke bajeune oyo bakoya lobi ke biso tolingi tobeta mpe miziki, bango baye kosala mobulu, tolingi te lobi bobenga so ateli bosali butu boye mpo na nini? Bon, non, nzela na expliquer eloko wana clairement, ndenge oyo police azolobela. Omoni, toza na deux cas. Cas moko ezali, oyebi yango très bien, bato bazoluka bakese na bango, c'est-à-dire baka na bango na domaine ya kobwaka ngunda. Bakoki kolobela makambo ya Félix te, il faut baprotester mpo baluka baévidence. Pourquoi? Parce que tosalaka so bamarche te e place moko te oyo ke rassemblement moko esalema mpo toloba bango etali ya politique. Bato oyo ozomona bango bazoya wana, yo oyebi bango, okomona ke soki totali bacongolais oyo bafandaka awa na Angleterre, la plupart bacongolais bafandaka na kati ya Angleterre, soki toza sur 100%, 95% bacongolais bana mikanda. Mais baoyo bazoya sika, yango ndambo ndambo wana. Mais c'est tout à fait normal baluka façon na bango ya kobwakela, c'est-à-dire soki bayoki lokwa musique, il faut babima mpo bato bamona bango, basala bango bafoto banini, tout et tout, mpo soki babengisi ye na justice, alakisaki nga mpe naza activiste. Oyebi deja makambo yango ndenge ezala. Sikoyo na cas oyo ozoloba wana, sikoyo eza boye: polisi ye moko asala bango très bien avant tosala, mpo tosalaki annonce ya liboso, tosalaki yango, mais oyo tokosala yango sikoyo officiel, parce que Wera akomema yango na bainstance mosusu oyo ke bato bakokolanda yango mpe bayebake embargo eza enlevé na kati ya Londres. Mais balobi boye, balobi bango bazodéranger na bango te. Soki manifestant moko aye, oyo ke asepeli na ye na marke na ye, aye atelemi, alobi ke concert ekobeta te, atiene makeyela na ye. Mais sikoyo, est ce que eza na avantage par rapport oyo mpo biso ntango tobandaki koloba te? C'est-à-dire bino sikoyo service na bino botie bango na place wana, bosalaka borepousse bango, bato bakota na bango kame, po objectif na bino ezali bobeta bango te, mais objectif na bino ezali concert ebeta. C'est-à-dire lokwa biso tokozala te, tokoya te, boza na temps kosolola bango même na ndenge ya calme, parce que ntango mosusu lomona bino boza ebele, bango baa moke. Siko bateli so 4 personnes batelemi, eza facile, eza facile. Tala, ekanga ekanga ekanga. Normalement soki nde biso tozali koopérer, tokona obunda te, etikala oza ata na place moko te tobetala makofi, esalama te. Mais topunir yo mpenza sérieusement, oyo yo moko mpenza okosentir mpenza na mbwa na pale na nini, yo oyebi. Donc eza na bandenge oyo tobanda koopérer. Donc so moto aye kobebisa concert na bino, to aye kotia désordre na concert na bino, yo nga mpo na nga na kosenga te bobagarrer. Eza so bobagarrer, oyebi ndenge esuka, eyobi ndenge esuka. Donc kobagarrer te. Donc linga kaka olongola bango na ndenge ya kimia, parce que soki déjà koba okela epa mbila ka ndenge tosali eloko oyo, mo nde biso osali eloko oyo epesa mwa mpasi. A pourquoi Wera? A pourquoi wana bozala nango, bosatande nango, bozwa mwa 2 3 mois moko ya pasi wana, hein? Nde bamisusu bakoriposte riposte, mais sauf que bon, déjà nasi mwa partie oyo ta mosusu nakokoloba bango en dehors ya caméra. Kanga no caméra esi. Okata na bino. Bana Kalamu, bana Mombele, bana Limete, bana Yolo, merci mpona patience. Tokutana na bino lobi dimanche na terrain ya Kamina avec monsieur Igbi na Fide. Omoni na Paris, mais naozwa vol rapide mpona ya kosepelisa bino. On est ensemble, boya ensemble, toyemba ba bolingo eza compliqué, toyemba bamorgue, toyemba baproblème. On est ensemble, kitoko, bayoka douleur. Monsieur Ig, direction Kinshasa pour un concert exceptionnel au terrain Kamina. C'est comment? Ouais, c'est bon. Ouais. Ok. Ngai na yo tokokufa elongo, ngai na yo tosalema. Le bonheur de ma vie, oh mon bébé.